Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, mama. Didi. Eh, namoni na baveste milai boye na moi papa. Eza nini yango? Hein? Okomi na bolingo. Yango wana namoni okomi kosape boye papa na ngai nini yango boye na baveste propre boye. Otubi. Eh, pa Didi. Ouais, Mamado, il faut être propre dans la vie, vous voyez. Propre ngo ozoyeba pe propre ngo pe baveste milai pe boye na bamoi makasi pe boye papa. Ah, papa oza nde mpenza boye mpenza bamoi makasi propre pe boye makasi ozoba propre propre kasi moto azotoka kasi babale na kati ya nzungu nzungu ezotoka pe na mai ya moto bazosopela pe babeta pe wale mai ya moto boni boye kolongolaka baveste ya boye lataka mwa balacoste mwa bachemise mwa sengle mwa bwa kase mwa boye yo eloko te kaka baveste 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 boni boye tika sofa na biso. Hey, Matanya, eza mpo na nani jeune fille na biso ya quartier alekaka mwana ya bien wana alekaka awa namonaki ye na frère Didi jour wana masolo mwa ye te seke akwei na bolingo na ye yango omona akomi kosape boye mpo soki ake boye bakutana bamona ye mpe ye mpe aza mpe bogar atubaka. Hey, ba Didi kaka mpo na mwana na mwasi vraiment yo mpenza. Mama Do, bo comprendre te, eza makambo ebele. To comprendre nini yango? Ozoba mpe to comprendre nini yango? Baveste milai olati wana mpenza kota batakala wana mpenza basala kala babuto 3 ba baveste erenya lisusu oyo mpe to comprendre ombrie mwana bato, ombrie mwana bato oyo olekisa mwana bato temps. Papa, tika biso tofanda na biso, tika biso tofanda, tika mwana bato afanda, mwana bato azani mwana moke. Kende koluka bamama kala babilongi baveni e ozoloba no mpe osali ye boni boye ko. En tout cas bolingo ya quartier mpe ere moko ezalaka nango bien, ere moko mpe eza bien babi kolia mpe nini ya pembeni mpe yaka mpe bien mpo bozomonana mono ozocontrôle mpe ye mpe azocontrôle, mais côté mosusu mpe eza bien te mpo na bino mpe bajeune boye. Bino bozalaka mona bolingo na bino ewumelaka te, omona mpe kala te oboyi ye aloko moya su na chéri mosusu ye mpe azomona yo. Makambo boye ezalaka bien te, omona mpe jeune fille akokima quartier mpo soni elekaka makasi. Yango omoni ke biso mpe ere tozokola, biso bamama ya bino tobanda oke elinga mosika mpo kozala quartier moko eza lokola boza famille, ezalaka mpe bien te ere moko. Mais en tout cas bino bajeune boye mpo na lelo bokomi ka pembeni pembeni papa. Yango omoni okomi kotuba boye, ye aleki na liputa alamuki na ntongo boye, mosusu asokoli te, bokutani yo mpe boye na kilote bokutani. Yango namoni eza vraiment mingimingi ezala vraiment bien te papa na ngai. En tout cas faut ozala prudent, eh? Te Mamado, eza bongo te, eza mpona kogarder dignité. Eza mpona bongo, mpona bongo yo bolingo esi ekoti yo, eza bongo, eh? Na veste monene boye papa ozotoka moi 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 wana ka mpo bolingo amona yo oleki boye amoniki osape na soulier. Papa na ngai, eza bongo. Biso to tovandaka na coin a tomonaka yo ndenge osolaka solaka na mwana wana na coin, tomonaka yo oya bolingo ya sika ezalaka bo. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama.